Nkolo, topesi yo mboka Congo, kita ovanda na kiti na bokonzi ya mboka Congo. Toza bongo en direct ya Sentinelle TV, esika tosalaka prière na biso ya jeudi soir. Lelo tozobondela kaka mpo na Congo, tozobondela mpo Nzambe asilisa kolela ba Congolais, Nzambe astope ba massacre oyo ezosalama na Congo. Mpe mawa na Nzambe ezala likolo ya Congo, ya basali na ye oyo babungi nzela, ya bandimi oyo babungi nzela. Nzambe bokonzi na ye ekita na Congo, mpo Alain Moloto alobi Yesu azali roi ya Congo. Toyoka nzembo. Jesus Christ roi ya Congo. Bible elobi Yesu ntongo nyonso na 5 heures du matin azali kolamuka mpo na kosambela. Jésus Christ roi du Congo. Wana bolandaka biso ntango nyonso na www.sentinelerdcongo.com to na Soft Kings TV na internet. Jésus le roi du Congo, kita sala ya minene na mboka Congo. Congo eza héritage ya ba Congolais, ya ba Rwandais te. Louange pe gloire ezonga epai Jésus. Jésus est le roi du Congo. Kaka Yesu. Yesu kaka. Moto aza na liloba suka na mboka Kongo eza Yesu. Moto aza na makoki ya kobalola, kobengana ba Rwandais, koboma Kabila eza kaka Yesu. Yesu mwana na Nzambe, Yesu oza capable ya kobalola, Yesu aza capable ya kochanger ba situation eza na Congo. Alors na Bible awa, avant tokota na prière na biso, Bible ezoloba na mokanda na Nzambe, ezoyebisa biso, ezoloba awa na Jean 13 14, balobi: "Quoi que vous demandez à mon nom, je le ferai afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose à mon nom, je le ferai." Et puis Yesu alobi lisusu ke na Jean 16 24, alobi: "Jusqu'à présent vous n'avez rien demandé, demandez et vous recevrez, afin que votre joie soit parfaite." Na Bible lisusu, na Psaume 50 15, alobi: "Invoque-moi au jour de détresse, je te délivrerai et je me glorifierai." Donc eza très important tosambela na ngonga détresse, tosambela mpo Nzambe akita asala, tosambela mpo Nzambe amonisama. Ntango Nzambe azokita azosala, biso tozosepela, ye mpe azose glorifier. Yango wana tozotombola mongongo sikoyo, tokumisa Nzambe. Nzambe oyo, Nzambe malamu we, Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe malamu, o Nzambe oyo, Nzambe nelikya, Nzambe nelikya, Nzambe malamu, Nzambe malamu, o Nzambe totutelaka tolo, ye nde totutelaka tolo, ye nde totutelaka tolo, po toyebi ya kosala. O Nzambe oyo, Nzambe ya Kongo e, Nzambe ya Kongo e, Nzambe ya Kongo oyo, Nzambe oyo, Nzambe o Nzambe oyo, Nzambe nelikya, Nzambe nelikya, Nzambe nelikya, Nzambe nelikya. O soki tosengi ya koyoka e, sengi ya koyoka, sengi ya koyoka. Sengi ya o Nzambe oyo wa Kongo e, Nzambe oyo Nzambe ya Kongo e, Nzambe oyo Nzambe ya Kongo e, Nzambe ozali wa Kongo e. Bible elobi bosenga ngai nakopesa bino, ti sikoyo nanu bosengi te. Na pokwa na lelo mboka na biso eza envahi na cote ya Kivu, kuna ba Rwandais bakoti na Kitona, ba Rwandais bakoti, minduki ezolela pe na Kinshasa, ba Rwandais bazalaka dejà. Tokende koyebisa na Nzambe, Congo eza heritage apesa ba Congolais. Bato oyo bazokunda na ba fosses communes, bato oyo bazoboma, bato oyo bazobebisa eza ba Congolais, ezali bongo ba chretiens. Nzambe asala minene, Nzambe abundela ba Congolais, totomboli mingongo na kombo na Yesu Christo. Nkolo, na jeudi ya lelo tokili tolete mpo na korespecte rendez-vous na biso na yo. Toye kobondela mpo na biso te, toye kobondela mpo na mboka Congo. Yo olobi ete ntina sikoyo nanu bosengi te. Yo olobi ete bosenga ngai na koyoka mpe na kosala. Toye kosenga mpo na biso te. Tozosenga mpo na bato oyo bazokunda lokola basardine. Tozosenga obondela, osala eloko monene koarete masakre oyo ezosalama na Congo. Yo olobi ozoluka kaka motu moko. Soki moto moko atelemi na gauche, soki moto moko atelemi na breche, atelemi asengi, abeleli yo kosala. Nkolo, tala biso lelo na minuit ya lelo. Tole te, tolali te, tozosenga mawa na yo likolo na Congo, mawa na yo likolo na mboka Congo. Tala ndenge bazosakage biso, tala ndenge bazoboma biso. Yo olobaki oza na posa moto moko, me tala biso lelo toza koleka misato, kolela mpo yo osala. Kolela mpo liloba no ekokisama, koloba mpo yo osala. Abraham intercedaki, yo osovaki Lot na famille na ye. Nzambe mobateli, natondi yo, nakumisi yo. Sendere kebele, shokobolo ya ndaraka. Nzambe malamu, mobateli malamu. Bato ya Bible babelelaka, yo oyokaka. Bana na Nzambe na Bible balelaki, yo oyokaki. Bana Israele balelaka, yo oyokaki. Na pokwa na lelo, Yawe, tozolela mpo na Kongo, tozolela mpo na Kongo, tozolela mpo na Kongo. Kutana na makanisi na bango. Kitisa ba ange na yo bakende kokutana na bango, Yawe. Mitema oyo ekoma ekredi, mitema oyo ekoma ekenze. Yawe, yo olobi oyo ezali kaka mpona oza na posa ya moto moko atelema kende kokutana na mitema wana. Me biso toza tozali ebele oyo totelemi tokili likolo na yo. Nzambe, sala ya minene, oza Nzambe malamu. Moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, solo moko te akokani na yo, Yesu moko te akokani na yo, moko te. Oh, moko te, moko te akokani na yo, moko te akokani na yo, Yesu moko te akokani na yo, nanga moko te akokani na yo. Marabu moko te akokani na yo, solo moko te akokani na yo, Masiya ye moko te akokani na yo, moko te solo o na nguya ye. Moko te, moko te akokani na yo, Yawe, moko te akokani na yo. Bobele yo, Yahweh, bobele yo. Bobele yo, Yahweh, bobele yo, bobele yo. Bobele yo, Yahweh. Bobele Yahweh. Bobele Yahweh. Bobele Yahweh. Bobele Yahweh. Bobele yo. Mosusu te, Yahweh, mosusu te. Mosusu te, Yahweh, mosusu te, mosusu te, mosusu te, Yahweh, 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 mosusu te. Solo kaka yo, Yahweh, kaka yo, ye. Oh, kaka yo, Yahweh, kaka yo, kaka yo, ye. Kaka yo, Yahweh, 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 solo yo, Yahweh, kaka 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 yo. Mosusu te, Yahweh, mosusu te, mosusu te, Yahweh, mosusu te, mosusu te, mosusu te, Yahweh, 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 mosusu te. Tozobela yefa na Nzambe, mokeli ya Kongo eza yo. Bozolanda biso en direct ya Soft King Television, toza live, bozolanda biso mpe bozolanda biso na www.sentinelle rdcongo.com mpo na prière na biso. Tozoki koyebisa na Nzambe, mosusu aza te, eza kaka ye. Ye nde mozalisa likolo na se, ye nde mobateli, ye nde motomboli, ye nde abundaka na butu mpe na moi. Totomboli mongongo na nkombo na Yesu. Nzambe mosusu aza te. Oyo abatelaka eza kaka yo, oyo atombolaka ezali yo. Ozali Nzambe malamu, oza mobateli malamu, ozali mosungi na kokamwa, oza motomboli. Soki obateli te, nani akobatela? Soki otomboli te, nani motomboli? Soki onetoli te, nani akonetola? Soki osanzoli te, nani akosanzola? Nzambe na bomoi, Nzambe mobateli, motomboli ezali yo. Ozali Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa, ozali oyo alobaka mpe ekokisami. Yo nde osovaka, yo nde otombolaka, yo nde onetolaka, yo nde ojijaka. Ozali Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa. Totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tonetoli yo Yawe, Nzambe na bomoi, Nzambe abatelaka, oyo azozwa contrôle ya makambo nyonso, oyo azopambola, oyo azotombola. Nzambe azochanger basituation, Nzambe azonetola. Nzambe moko te aza lokola yo, Nzambe moko te atombolaka lokola yo, Nzambe moko te anetolaka lokola yo. Ozali Nzambe na bomoi, totondi yo, oza Nzambe malamu, totondi yo, tokumisi yo. Alain Moloto, le grand prophète ya Congo, alobi Yesu azali roi ya Congo. Tozoyebisa Yesu koma ye aza roi ya Congo, bazoboma basujet na ye. Koma ye aza roi Congo, ba Rwandais bazosala ba inscription butu pe moi. Ye azali roi Congo, atelemisa ba, ba, ba ange na ye, ba établir ordre na royaume na ye. Totomboli mongongo, totomboli mongongo. Yo roi ya Congo, tobeleli yo Yesu. Yo roi ya Congo, yo roi ya Congo, kita osala, kitisa bokonzi na yo, kitisa bokonzi na yo. Ba Rwandais bakima, ba ennemis bakima, basoloka bakima, banguna bakima. Oza roi ya Congo, oza roi ya Congo, babomi mingi. Nzambe, ntango yo otelemaka, mapinga na yo etelemaka. Oza roi ya Congo, ozali roi ya Congo. Congo eza mboka na yo, Congo eza heritage na biso. Sala quelque chose. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, yo nde roi ya Congo, yo nde mobateli, yo nde mosungi. Oza roi ya Congo. Shende. Masiya bolingo yo yo bolingo Masiya bolingo yo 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 bolingo Masiya bolingo yo yo bolingo na biso eh. Masiya bolingo yo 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 bolingo Oh Masiya bolingo yo yo bolingo na ngai eh. Masiya bolingo yo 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 bolingo Moloto alobi Yesu roi ya Congo, kasi na Congo bamoni ba Rwandais baza koboma Congolais akamwe Yesu roi ya ndenge nini? O Yesu kita lakisa kozali roi e. Masiya bolingo yo yo bolingo na ngai. Masiya bolingo yo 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 bolingo Masiya Oh, Masiya bolingo yo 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 bolingo oh. Masiya bolingo yo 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 bolingo eh Ye Masiya bolingo yo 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 bolingo ya Congo eh. Masiya bolingo yo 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 bolingo eh O Congolais alobi abala Yesu e. O Congolais alobi Yesu kita osala kasi na tere kuna Congolais akoma kolelalela. O Masiya bolingo yo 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 bolingo na ngai eh. Masiya bolingo yo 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 bolingo Masiya O Masiya bolingo yo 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 bolingo Masiya eh. Masiya bolingo yo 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 bolingo eh Oyebisa bango Yesu aza kosala. Oyebisa bango Barwande bakokima. Oyebisa bango Kabila appartient au passé. Oyebisa bango Ube wana Kengo bakokima. Oyebisa bango Kamerhe aza étranger. Oh Kabila bolingo yo yo bolingo Yesu eh. Masiya bolingo yo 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 bolingo Masiya Oh Yesu na ngai yo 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 Masiya kita eh. Masiya bolingo yo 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 Masiya bolingo Tozali kotanga na Bible na Esaïe 18 premier verset balobi Terre où retentit les cliquetis des armes au-delà de la fleuve d'Éthiopie, toi qui envoies sur des mers des messagers dans les navires, les jobs voguant à la surface des eaux. Allez, messagers rapides, vers les nations fortes et vigoureuses, vers ces peuples redoutables depuis qu'il existe, nations puissantes qui écrasent tout et dont le pays est coupé par le fleuve. Vous tous, habitants du monde, habitants de la terre, voyez la bannière qui est dressée sur les montagnes, écoutez la trompette qui sonne. Car ainsi m'a parlé l'Éternel, je regarde tranquillement de ma demeure. Bible elobi ete mboka oyo ezali awa Esaïe 18 azobela sur le Congo, moko masasi ezobeta, mais na mboka wana abimisi ba messager, abimisi basali na Nzambe. Na mboka wana bazotambola mokili mobimba koteya sango malamu. Pe alobi peuple oyo bazali redoutable depuis qu'il existe. Et nation puissante qui ecrase tout. Toke ezala Nzambe. Ye azobenga ba Congolais peuple puissante, oyo nation puissante, oyo baza irredoutable. Ndenge nini bazo dompter bango na bato ya mike? Ndenge nini lelo Congolais akomi kolela? Mais awa alobi Congolais très puissant. Nzambe asala vigueur, vigueur oyo apesa ba Congolais oyo babenganaka ba Belge, oyo tozwaka independance, oyo nyonso tu tosalelaki Nzambe, eleka na kosala susu wana. Tobeleli bango na nkombo na Yesu Kristo. Nzambe oyo eza Nzambe malamu. Tozobelela loboko no mobali likolo na Congo. Yo olobi peuple redoutable. Yo olobi peuple oyo azali redoutable. Peuple oyo atonda nguya. Peuple oyo aza vigoureux. Peuple oyo azobimisa ba messager. Oyo azoteya sango malamu na monde entier. Nkolo sembola loboko na yo. Sembola loboko na yo. Sala ya minene kati na bomoi na biso. Sala ya minene kati na Congo. Tobeleli yo Yawe. Bundela biso na butu mpe na moi. Nkolo yo olobi peuple oyo aza vigoureux, le tout puissant. Yo olobi nation puissante qui écrase tout. Tika ete Congolais a écrase. Congolais azala makasi. Congolais atombola. Congolais anetola. Nkolo olobi ete Congolais aza très puissant. Congolais abangaka eloko te, aza vigoureux. O Nzambe malamu, tala bato tozali envahi. Oza Nzambe malamu. O olobi mpo na messager, le peuple redoutable depuis qu'il existe. Congolais azonga kozala redoutable. Asongela makasi Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Shokobolo yende, Shekabele yanda, Pondo yokobolo, Sendele kebele, Pondo yokobolo, Shendele kebele, Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, totondi yo Yawe, yo lobi 2 3 soki babondeli yo okoyoka, totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe. Shekabele. Yawe tobeleli yo, fais quelque chose. Ozali Nzambe na bomo, tobeleli yo Yawe. Ozali Nzambe na bomo, tokumisi yo Yawe. Yo nde Nzambe na nga, tonetoli yo Yawe. Yo nde Nzambe ya Kongo, tokumisi yo Yawe. Ozali Nzambe na bomo, tonetoli yo Yawe. Ozali Nzambe na bomo, tokumisi yo Yawe. Yo nde Nzambe na nga, tonetoli yo Yawe. Yo nde Nzambe na nga. Bible elobi esika 2 3 basangani, soki tosambeli Nzambe akosala. Tozobelela moto ya nkombo ya Yesu, moto oyo ezikisaka misala ya Satan, ekita na Congo, ezikisa nyonso ya franc-maçon, ezikisa nyonso ya soloka, ezikisa nyonso ya bondoki, ezikisa nyonso ya baflèche enflammante oyo ezosala ke Congolais azala assujetti, oyo ezosala ke Congolais akoma bonzambi ya binzambi-nzambi, oyo ezosala ke banganga bakoma bapasteur, banganga bazwi baplace na église mpona koendormir bana na Nzambe, kokosa bango mpo te mboka wana soki Nzambe azosala te, mpo banganga bakomi bapasteur, bana banganga bazodiriger mboka, mboka eza na maboko ya basataniste. Nzambe, moto na ezikisa baautel nyonso ya Baal etomboli mongongo. Shekebele, moto na yo ezikisa nyonso ya misala ya Satan. Moto na yo ezikisa nyonso ya monde de ténèbres, esika nyonso bakunda bakiti, esika nyonso batongi baautel, esika nyonso batie biloko oyo ya kofouetter Bacongolais, oyo ya koboma Bacongolais. Moto na Yesu ekende kosikisa etumba nyonso ya misala mabe, nyonso ya bonganga, nyonso ya magie, nyonso ya soloka oyo ezotatola monene na Nzambe te. Nzambe mobateli, shondorokobolo ya franc-maçon, ya marikari, ya kimbangiste, ya katolike, ya l'église ya Hollande, l'église nyonso oyo basimbi kisi oyo bazotatola bokonzi no te, ekende esika likauka ya bamami wata, ya batati wata, ya bamusicien. Flèche ya Nzambe ezikisa nyonso. Shekeleyaka. Ekota Nzambe na parlement, elekisa ya molili, ya kindoki, ya bamagie, ya nyonso oyo ezali kodétruire mboka, oyo ezali kodétruire peuple congolais, misala ya bango. Ezikisama na moto lolenge ya bale ekweyaki, lolenge bifelo ya bale ezikisamaki. Nzambe ezikisa. Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe malamu, Nzambe oyo, Nzambe. Oh Yesu oyo, Yesu ya Kongo, Yesu oyo, Yesu ya Kongo, Yesu oyo, Yesu ya Kongo, Yesu oyo, Yesu ya Kongo. Oh Yesu totutelaka tolo, Yesu totutelaka tolo, Yesu totutelaka tolo, moto yebi ya kosala. Oh Yesu totutelaka tolo, Yesu totutelaka tolo, Yesu totutelaka tolo, moto yebi ya Oh soki tosengi akoyoka ye, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka. Oh Nzambe oyo, Nzambe malamu, eh, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe. Oh soki tosengi akoyoka, sengi akoyoka, sengi akoyoka, sengi akoyoka. Oh Nzambe oyo, Nzambe elikya, eh, Nzambe elikya, Nzambe elikya, Nzambe elikya. Tozokende biso na Nzambe, baplan nyonso to ya monde de ténèbres kati na Congo, baplan nyonso ezotambola bokonzi na Nzambe te. Makila na Yesu etangaki na Congo, epurifie oyo nyonso tu ya Congo, epurifie babalabala nyonso tu ya Congo, epurifie bamai nyonso tu ya Congo. Makila na Yesu ekende koesufe plan nyonso monde de ténèbres, bakisi na bango ekende kozika na nkombo na Yesu. Makila oyo ezoganga koleka makila na Abel, makila na Yesu ekosopama likolo na tous les quatre coins ya Congo. Baplan nyonso ya monde de ténèbres, baplan nyonso ya Barwandais, baplan nyonso ya Baugandais, baplan nyonso ya bafaux politiciens oyo ya kosopa makila, oyo ya koboma Bacongolais, makila na yo ezwa possession ya Congo. Congo ezala inondé na makila na Yesu, makila na Yesu. Shendere kebele, makila ma Yesu, makila ma Yesu, makila ma Yesu. Shendere kebele, pondo yokobolo, makila ma Yesu, makila ma Yesu. Shekebele, ezwa contrôle ya Congo. Mai nyonso Bakongole bazomela, bakisi nyonso na bopito, bamasasi nyonso Barwandais baya nango, makila ma Yesu eneutralize yango. Shekebele yamba, makila na makila ya Nzambe. Oh makila ma Yesu, oh monani makila ma Yesu, makila ma Yesu, oh monani makila ma Yesu, oh monani makila ma Yesu, oh monani. Oh kuna na Golgotha, kama na Golgotha, na Golgotha, alongi Satana, na Golgotha, alongi Satana, oh le sang de l'agneau, solo le sang de l'agneau, oh mon ami, mon sang de l'agneau, oh mon ami, le sang de l'agneau, ekuna Golgotha, okuna na Golgotha, na Golgotha, alongaki Satana, na Golgotha, alongaki Satana. Tozoyesa na Nzambe na Matthieu 7:7, Nkolo Yesu azoba: frappez la porte, on vous ouvrira. Biso tozosenga mpo na biso te. Tozo intercede mpo na mboka Congo, tozo intercede mpo bonzambe na Nzambe, Nzambe na Nzambe esala na Congo. Oyo Alain Moloto alobaki, Jésus Christ roi du Congo. Tozosala Nzambe soki alibere biso mboka, hymne national ya Congo ekozala bakantika Nzambe. Mboka na biso ekoma elonga démocratique, ekoma république chrétienne. Jésus Christ kombo ne kotatolama partout. Tokokaba mboka wana na Congo. Nzambe asala biso grâce, ayoka ata kolela na biso mpo alibere mboka wana. Tobondeli biso na kombo na Yesu Christ. Nzambe, ozali le roi de Congo. Tozosenga na yo, soki olibere mboka wana na bato ya mitema mabe, na basataniste, na barwandais, tokozongisela mboka wana hymne national na biso. Ekokoma soleil levant, nzembo ale moloto, yango nde ekokoma hymne national. Drapeau na biso, mboka na biso, drapeau na biso ekozala na emblème ya le bélier, parce que oza le bélier, yo oyebi kokufa, yo oza na yo mpe Nzambe. Tokobanda koadorer yo banda tongo ti pokwa. République du Congo ezala su république te, ekozala mokili ya bachrétien, ekozala démocratique te, ekokoma ya bachrétien. Nzambe esala ya minene, Nzambe esala ya minene. Shekebele yanda pondo yokobolo shekebele yaka. Olobaki soki osangani mibale, bosengi ngai na likolo nakosala. Kolo, yoka likambo ya biso. Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, barwandais bamona yango, bakumisa kombo na yo. Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, banguna ya Kongo bamona yango, batatolake Kongo ya Yesu. Yawe, Yawe na bikamwa, sola loboko na yo, o bamona yango, sola. Yawe, Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, barwandais bamona yango, batatola kombo na yo. Yawe, Yawe ya Kongo, olikolo ya Kongo, solo bamona yango, kombo na yo. Obelela, belela Yawe, belela, belela Yawe, solo Yawe kita na Kongo, barwandais bapakata bangu. Yawe, telemisa basoda ya mpiko na Kongo, longola nyonso bakopi kolongola bakopi ya politiste. Génération ya sika ebundela mboka, o bakopi ya bapolitise balongwa, bakopi nyonso balongwa. Yawe, solo Yawe na Kongo, o likolo ya Kongo, o bamona yango, solo Yawe. Yawe, longola génération nyonso bazali corrompu. Telemisa génération ya sika. Bato nyonso bamona yango, bakumisake Kongo ya Yesu. Yawe, solo Yawe na bikamwa, yo nde Nzambe moloto, o bamona yango, kombo na yo. Solo belela, belela Yawe, okongola, belela Yawe. Moïse abelelaki Yawe, oyo azongisaki, alongaki. Salomo abelelaki Yawe, oyo azongisaki eyano. Eli abelelaki Yawe, oyo azongisaki na moto. Ko biso mpe tobeleli Nzambe. Papa, tobeleli yo na diaspora. Loboko ya Nzambe likolo na Congo. Loboko na Nzambe etelemisa minduki nyonso to ya ba Rwandais, ya ba Ougandais, ya ba Burundais, ya ba Sud Africains. Nzambe asala quelque chose mpo na Congo. Tobondeli mpo na Congo na Yesu. Loboko no mobali likolo na Congo. Loboko no mobali arrete nyonso ya ténèbres. Loboko no mobali ezongisa bango na bango babetana masasi, bango na bango babomana. Na kibomango kuna, na kitona, na Kivu, esika nyonso bazali na Kingakati, babetana bango na bango, babunda bango na bango, tia confusion na camp na bango, afin que plan na bango ezala nul sans effet. Oza Nzambe ya confusion. Oza Nzambe otiaka confusion na camp ya ennemi, tia confusion na camp na bango, mpe tombola loboko na likolo na Congo. Nkolo tobeteli yo Yawe. Nkolo juge moko na moko. Nkolo punir moko na moko. Aza complice na kati ya makambo. Tobeleli yo Yawe. Kobanda na mutu ti na se. Sopa nguya na yo Yesu e. Sopa nguya na yo Yesu e. Sopa nguya na yo roi ya Congo. Sopa nguya na yo Yesu e. Oh solo na kita yo Nzambe. Yo matala bomoi na ngai. Oh Salomo akita lelo yo Nzambe. Yo matala. Oh Didier Fome akita lelo yo Nzambe. Yo matala bomoi na ngai. Mohamed akita lelo yo Nzambe. Yo matala. Tofukameli yo Yesu e. Tofukameli yo Yesu e. Tofukameli yo Yesu e. Tofukameli yo Yesu e. Oh solo na kita lelo yo Nzambe. Yo matala mboka Congo. Solo na kita lelo yo Nzambe. Yo matala. Epai na yo Nkolo Yesu e. Mobimba na ngai ntango nyonso. Olongoli ngai na bowumbu e. Nabeta mosolo mwana na Nzambe. Soki otiki biso lelo Nzambe, ba Rwandais bakoseka biso. Nkolo, tokomi na suka ya prière na biso. Eza na interet na yo osembola loboko mpo bato bandima koza Nzambe ya Congo. Moloto mosali na yo alobi ke ozali roi ya Congo. Soki Congo eza mboka na osala ya minene. Biso tosali part ya bomoto. Tokili, tolete likolo ya kolela mpo na yo, yo sala ya minene. Visite mboka Congo, tia kimia na Congo, topamboli na kombo na Yesu Kristo. Amen. Merci. Kata.